voyez en vert blanc, cela signifie que nous allons vous proposer les cultes dominicales de ces 23 janvier 2005 au plateau des 15 à Brazzaville. La prédication sera faite par le révérend Itoua Philippe et ces cultes sera présidé par le numéro 1 de l'église kimbanguiste, son éminence Simon Kimbangu Kiangani. Les images, vous les aurez grâce à notre preneur de vie qu'on appelle Papa Michel Kamasomako. Au microphone, Maman Dine Louziadio. Suivez. Na bo bamemi mokanda Nzambe, tokotanga na Psaume 33 verset 12. Soki tozwi, tobanda kotanga na komba Tata, Mwana mpe Elimo Santu. yango na Deuteronome 5 verset 1 à 21. Ngai Simon Kimbangu Kiangani nasili koya oyo mokili na ekeke oyo ya mine mpona kokokisa bilaka. Ngai Simon Kimbangu Kiangani nasili koya oyo mokili na ekeke oyo ya mine mpona kokokisa bilaka. Bilaka nalakaki bino ngonga yango ebelemi, nayei kofuta bino na ndenge oyo bosalelaka. Bilaka nalakaki bino ngonga yango ebelemi, nayei kofuta bino na ndenge oyo bosalelaka. Ngai Simon Kimbangu Kiangani nasili koya oyo mokili na ekeke oyo ya mine mpo na kokokisa bilaka. Ngai Simon Kimbangu Kiangani nasili koya oyo mokili na ekeke oyo ya mine mpo na kokokisa bilaka. Bilaka nalakaki bino ngonga yango ebelemi, nayei kofuta bino na ndenge oyo bosalelaka. Bilaka nalakaki bino ngonga yango ebelemi, nayei kofuta bino na ndenge oyo bosalelaka. Na mbala ya liboso nayaki na kombo ya Simon Kimbangu. Na mbala ya mibale nayaki na kombo ya Diangienda. Mbala ya misato nayei na kombo ya Simon Kimbangu. Nayei kosukisa maye oyo batikeli nga. Nayei kobakisa te pe nayei kolongola te. Ndenge batindeli ngai ndenge pe nakosalela. Nayei kosukisa maye oyo batikeli nga. Nayei kobakisa te pe nayei kolongola te. Ndenge batindeli ngai ndenge pe nakosalela. Na mbala ya liboso nayaki na kombo ya Simon Kimbangu. Na mbala ya mibale nayaki na kombo ya Diangienda. Mbala ya misato nayei na kombo ya Simon Kimbangu. Nayei kosukisa maye oyo batikeli nga. Nayei kobakisa te pe nayei kolongola te. Ndenge batindeli ngai ndenge pe nakosalela. Kasi mawa nazali koyoka lokola boboyi koyokela ngai, kasi somo nazali komona lokola boboyi kotika mabe. Nasala nini? Ee, nasala nini? Ee, nasala nini lokola boboyi koyokela ngai? Naloba nini? Ee, naloba nini? Ee, naloba nini lokola boboyi kotika mabe? Nasala nini? Ee, nasala nini? Ee, nasala nini lokola boboyi koyokela ngai? Naloba nini? Ee, naloba nini? Ee, naloba nini lokola boboyi kotika mabe? Kasi mawa nazali koyoka lokola boboyi koyokela ngai, kasi somo nazali komona lokola boboyi kotika mabe. Bandimi boyoka, nazali koloba na bino etali bino lokola boboyi koyokela ngai. Bandimi boyoka, nazali koloba na bino etali bino lokola boboyi kotika mabe. Bandimi Lifuti na bino esili koya. na bino esili koya na baoyo basili koyokela nga. Lifuti na bino esili koya, kolela na bino esili koya, lokola boboyi kotika mabe. Nasala nini? Eh, nasala nini? Eh, nasala nini lokola boboyi koyokela nga? Naloba nini? Eh, naloba nini? Eh, naloba nini lokola boboyi kotika mabe? Nasala nini? Eh, nasala nini? Eh, nasala nini lokola boboyi koyokela nga? Naloba nini? Eh, naloba nini? Eh, naloba nini lokola boboyi kotika mabe? Mikila kwakwe kunyame ulusu yetikukindila shama kwa kumubundeti bundeti yetekingi kunatuna etipindila babeleti baoto basunyenza. Utombinzambi mulampasiko Mwiza kwa mono ya filwa kwase Tata Nzambi utulange dimu mukozokandina kasolele usolango mosi mulate bayandi kanzingeye voutombilakyo mutyakwelendo suka usuka kumona kyonze ngoko Tata Nzambi utulange dimu mukonzobandina kasolele usolango mosi mulate bayandi kanzingeye voutombilakyo mutyakwelendo suka usuka kumona kyonze ngoko. Kolelaka bapasi oyo eza na kati na mikili na biso misatu, Congo Brazza, Congo democratique, Congo Angola, na kati na Afrique mpe na kati na mokili mobimba. Mpi kosenga kimia mpe na kati na lingomba. Makambo mabe maleki biso, yango nde mpasi eyeli biso. Nzambe kaka tala biso, ndenge mokili mozali kotambola. Makambo mabe maleki biso, yango nde mpasi eyeli biso. Mankwambyanga teta mwana musantu. Njawa sigwela sentie ta yekwebebe yantwe mandulo. Yimbwa ta bebe. Limsa be mangwetu lisa be mentie. Me ya gendo be ki yuwe ta bebe. Njampu ye omala ye me ye ye we papa. Ando mangwetu. Lebe sope ali mukwaye. Ye ye mangwetu. Yele njawumbu. Yele njawa tata wa sigwela sentie. Papa ye ama konkola ye me ye ye we. oportunidade que mereces. Vem me perdoar todos os meus pecados, todas as más atentações. Vem nos acordar da graça. Vem nos acordar tua benedição. Hoje o mundo. Congo Brazzaville, Congo Kinshasa RDC e Congo. Nakumona bolo mwana wu mwana tata kuyela mwana wu mwana mama doli Kintu kina kiwakulangilingi wana kyo ogweboko mpasi yo mwanda velela. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, tozongisi yo lisusu matondo ndenge okomisi biso ti na ntango oyo. Omoni batata na bamama ya solo babombi bango na ndako sanza mibale, sanza misato to sanza minei. Lelo nde mokolo ekoki mpo ete oya kolakisa bana epana na yo elembo, bayeba ete misio na biso awa na mokili ezali nde kosalela yo. Linga Yawe Nzambe na yo na motema moko, na molimo na yo mobimba mpe na makanisi na yo nyonso. Tika ete malako maye ngai nakolaka yo mazala na motema na yo, na ntina ete oyebisa mango na bana na yo mpe osolola mango na tango ovandi na kati na ndako, na tango ojali na mobembo, to na tango ojali kolala to na tango ojali kolamuka. E toyambi bino na lingomba ya Nkolo na biso Yesu Klisto, oyo ajali mobateli malamu, na nkombo na Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Tika Yawe apambola bino mpe abatela bino. Tika Yawe amonisa elongi na ye epai na bino mpe apesa ngolu na ye. Tika Yawe abongola elongi na ye epai na bino mpe apesa kimia. Tobondela. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa, tozongisi yo lisusu matondo mingi ndenge obateli biso, okomisi biso tii na eleko oyo. Ya solo Papa, omoni batata na bamama Cielo bamemaki basani ya pamba. B'oyo nyonso bazwi mbongo bati, na b'oyo bazangi. Tika ete mapamboli na yo ezala na kati na biso nyonso, mpo ete mbongo wana nde eza kosala mosala na yo awa na kati na mokili. Ya solo, Papa, mbongo ewuti epai na epai. Tosengi mapamboli na yo ezala na kati na yango, pamba te misala na yo awa na kati na mokili mpo na kosala il faut mbongo. Natelemi lisusu na kombo ya Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Na bo bayakaki retard, tobandaki kotanga mokanda ya Nzambe na Psaume 33, verset 12, mokanda ya mibale ya mibeko. Mpo na rappel, totangaki yango na Deuteronome 5, versets 1 à 21. Sika boye tokoleka na mokanda ya misato, tokotanga yango na Galate, Galate 6, versets 7 à 8. Galate 6, versets 7 à 8. Soki tojui, tobanda kotanga na komba Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Yango elobi boye, tokotanga na français mais tokolimbola na lingala. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Tozongeli. Ne vous y trompez pas, on ne se moque pas de Dieu. Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Ce qu'il sème pour sa chair, moissonne, celui qui sème pour la chair, moissonnera aussi de la chair, la corruption. Mais celui qui sème pour l'esprit, moissonnera de l'esprit la vie éternelle. Tobondela. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Tata Nzambe, Nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ya liboso tosengi bolimbisi na maye nyonso tosali poso mobimba. Yo ozali Nzambe, ozali bule, mais biso tozali bana, tosali mabunga ya ndenge na ndenge. Opesi biso nguya mpo ete toya kosangana na esika oyo, yango wana tosengi okoka kolimbisa biso. Okokisa biso mpo ete tobengama solo bana na yo. Ya mibale, totondi bino botondi, bobateli biso poso mobimba, bopesi biso nguya mpo ete toya kosangana na mokolo ya lelo y'eyenga oyo Nzambe opemaki, opesi biso bana no toya kokumisa yo, toya kosanzola yo. Yango wana banda tongo, bana na yo, towuti epai na epai, toyi kosangana na tina mosusu te, mpo na koyoka liloba na yo, pamba te yango ezali nzela Mpo na kokoma esika oyo bino bozali na mokolo ya suka. Tozali bapaya na kati na mokili. Mokolo moko ya pasi eza kozela biso na liboso, oyo moto na moto tango wana soki ekoki, akokutana yo Tata Nzambe, Nkolo Yesu na Papa Simon Kimbangu. Yango wana opesi biso tango toyeba yo, toyeba posa na yo, tosalela yango mpo ete na mokolo ya suka tozwa kobikisama. Ngai naponami ya solo, Papa, nazali mwana kati na bato oyo batondami na mayele ya ndenge na ndenge. Nazali ya kokoka te. Lata ngai, mpo ete mai nyonso ekobima ezala ya yo. Telema na se ya makolo na ngai, ebandeli kino suka programme tomipesi na maboko na yo tambusa biso na molimo ndenge ezali posa pe bolingo na yo na kombo na tata mwana pe tata molimo santu osengelaka monso amen na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu totangi mokanda ya nzambe na mikanda misatu Ndenge ezali liturgie na biso, tobandaka na psaume. Totangi na psaume 33 verset 12. Yango elobi boye, Esengo na libota oyo bazali na Nzambe na bango, mpe aponi bango bazala bato na ye. Ya solo, ba tata na ba mama, ndenge tolobi na libondeli, lelo ezali mokolo eyenga. Toye mpo na kokumisa Nzambe. Soki totali na tanga bana Israel bazalaki kokumisa Nzambe na ba nzembo, biso mpe tolenge moko, pamba te soki totali na premier na deuxième tour de chant, ba nzembo toyembi mosusu mpo na kokumisa Nzambe, mosusu mpo na kolelela ba pasi na biso epai ya Tata Nzambe ayokela biso mawa. Somo totangi ya solo mpo na kolakisa ete Nzambe azali na kati na biso. Mais Nzambe soki aza na kati na bato, azalaka na ba conditions oyo apesaka. Ndenge nini okoki kovanda na mokili? Ndenge nini okoki kovanda na ba ndeko na kati na mokili? Yango wana totangi na mokanda ya mibeko. Ezali rappel. Ndenge Moize asalaki na bana Israele tango bakomaki kokende na mokili elaka, asali rappel ya mibeko ndenge totangi na Deuteronome 5 verset 1 à 21. Kuna balobi mibeko oyo baza ko rappeler ezali mpo na bakoko na biso te, ezali mpo na biso boyo tozali vivant lelo. Donc yo na ngai. Totanga yango tango nionso pamba te ezali base ya vie ya mondimi. Ndenge papa Diangienda Kutima alobaki ya solo mondimi soki ojui bapteme, bapteme eza lokola passeport na yo mais visa pona kokoma epai ya tata Nzambe ezali mibeko yango wana papa azalaki ko insister yango ezala mokonzi ya bule soki tolandi maloba na ye banda akomaki ti na mokolo ya lelo insistance na ye ezali na mibeko pamba te nzela mosusu ezali te. Pona tango tokozua mibeko nionso te, mais tokotia sete na mobeko moko oyo elobi ete kozala na ba nzambe mosusu na liboso na ngai te. Pona nini tozui mobeko wana? Soki totali ndenge naza na mokanda oyo etindamaka kala tango ba pasteurs ya liboso baza koya na Congo belge, nalingaka kotanga yango mingi, oyo roi Leopold ii atindaki mibeko apesaki na kati na ba pasteurs oyo bajuaki mokumba ya koteya na Congo belge à partir de 1883. Soki totangi partie yango ekokani na mobeko oyo tojui, balobi kozala na banzambe mosusu te. Ye alobaki boye na mibeko apesaki na bango, tokotanga moke, eza na français, tokolimbola na lingala. Extrait du discours du roi Leopold II à l'arrivée des pionniers pasteurs du Congo belge. Devoir des frères et pasteurs belges dans cette partie du monde en 1883. Prêtres et pasteurs.